pour la démocratie et les progrès sociaux. Notre parti du peuple, parti de la majorité, oh, il est au debout combattant de liberté, luttons pour la démocratie, la liberté, les pouvoirs sont l'émanation du peuple. Debout combattant de liberté, luttons pour la démocratie, la liberté, les pouvoirs. Nous sommes l'émanation du peuple. Notre pouvoir, viva! Viva! Si c'est que du super national, Félix, président de la République, le peuple d'abord. Yo lataki kimono, olataki bagan, ceinture ya pembe, oyebaki teke oza blanche, mais azui perketi ya kabunda 3600 giga. Anagete, mes chers amis, Sabino, bazo yeba côté kolala te. Lelo tiki ndaku na monga fula, otiki ndaku na basoko, otiki ndaku na balingwala. Lelo komi kolala pane ya nemi na salon. Salomon, tokolo belango, IDPS viva. Viva! Ok, mes chers amis, tolobi boye. Tous à la ozage, tous à la côté les mains. Lisu Nicolas, Jaliso. Kolanda kaba déclaration politique te. Oye batwazo déclaré. Ako déclaré le loboy, mais oye azo salnase to yebité. Lelo plus de 13 partis politiques. Balongwe na FCC, bamoni ni bakomi 14. 14 partis politiques balongwe na FCC. Bozo longoka boebino nyonso. Bomoni ni en bloc. Alors, lisu likolo lisu. Kolongo wana eza malamu te. Peut-être c'est leur stratégie. Po bango ba multiplier ba stratégie na butu. Na butu kame nani Caleb Mutombo aza premier ministre. Na ba ministre na eba bo chap. Ba Shadari. Chaque jour na butu bazo multiplier ba stratégie mais tout et sili pona bango. Tindoki na bango esili. Peuple congolais pe atali bango amoni ke bino boza batu mabe. C'est la première fois ndeko na ngai campus lobi journée mobimba wifi ofele comme na poto côté nyonso kuna wifi ofele sikoyo bakolinga muko ntombolo tendenge nini Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko ntombolo mo amai
tokomi neti na poto wifi ofele campus bacampus nyonso me babandi na unikini Allô ofele benga na yo ndenge olingi bakotiela bango batablette bakobanda kotravaille sur video okozala oza na ndako ozolanda kuru eza esengo te nani asala biloko ya ndenge wana yaya kende na campus omona campus ekomi poto bazobenga yango lisusu campus te bazobenga yango Vatican batieli bango na barido batieli bango na basprint esengo na tro lelo ekomi Sorbonne tozobenga yango Sorbonne 17 mois tozobenga yango Liège ata yo olobi ke biso tozosala te kende na campus omona lesoko banda kosumba wana bapiscine ekomi kitoko batieli bango mai botela elengesa biso tosalaki oloko elengesa botala selembao bazodame lelo selembao ekomi na makadam ezokende vers rond-point ngaba selembao merci beaucoup parce que tozosepela na selembao ekomi meilleure commune de l'année tobetela selembao babo olinga tombola mwete oyekoya wana kito sinye yo tolobi selembao ekomi meilleure commune de l'année pourquoi lelo kamere azolala wapi kamere asomi ndako wapi doli makambo asomi ndako wapi jamal asomi ndako wapi paster mukuna asomi ndako wapi Gracias, Deo, gracias, ya Degerade, asomi ndako wapi? Gouverneur ya banque, asomi ndako wapi? Ali, Libanais Ali, asomi ndako wapi? Me baboyi kokota, abeda chou ye place somba ndako. Me na ebisi bino ke baboyi ko tia ba locataire, bango bazolala na sele. To betela sele ba maboko. Mwete oyekoya yango tolobi boye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko Ntombolo mwa mai azosala musala toloki na buma kote ya papa Kizenga ba réunion à réunion que son âme se repose en paix asa kendaki mais na ndako na ye bochango komi ba réunion na bino ba soda nyonso bakimiki ngakati boza kuna tokopoudrie bino lumbe babengi ngai na buma omoni soko kei nzoko tout droit merci njoko tout droit muko Ntombolo mama yoka ngai bien nga na vandaka na bandal me babengi ngai balobi soko komi na njoko tout droit n'entrée mikondo tout droit ba type ezokende kuna chaque jour 20h ba réunion na kati ya ndako ya Kizenga ndako ba Kizenga bimila bango ndako na yo tiki allez ba komisi yango lieu ya kosala distraction bozwi ba militaire ba kimi na kingakati bobombi bango kuna lelo na butu soki bobimi te tokopoudrier si toyebisi bino mai ya pembe bapoudrier boyebisa bato nyonso mai ya pembe oyo ya sifa oyo bapesi mai ya biso ekomi ya sifa afutisaka mbongo bapoudrier tokangi tour barebele bazali kuna baza na kantiati oza na ndeko na yo abunga akomi bile ya ngando réserve de ngando plus de 600 baza kuna tozotinda bango na États-Unis bakende formation militaire bakoya baza na kanda oyo barate kozala bile ya ngando mais bakoya shikata bakopete bino en danger nayebisi bino Kabila tye mutu normal akomi réserve à ngando aliaka une fois par année une fois soki babwakeli yo epa ngando alia tondi
akoler lisusu te après 365 jours ou bien 366 jours nde alie lisusu ngando sikoyo batie bato lokola mondo nyonso tozawo batie moko so aponi ayeboy oyo akomi mafuta elongi aliba yango tozolobela. Merci beaucoup babakisi bisusu mutu mususu DG à Transco de yaya ozoloba ozaka introduction parce na banda kozela ba animateur déjà Transco a sombi lupango na se déjà tra si to bela la kiawa dala est-ce que bozo mwanze ke mukonto mbolo zoka ngana zo sala musala bazu ba JR ba continue Transco na lobela ke ngote ba 2 semaines na zo loba bazu ba JR ba tiena Transco lelo déjà Transco ba sambisiete azana makana te c'est pour vous montrer que mukonto mbolo alanda kabiso à pas de caméléon sans formol TV toujours qu'il est Caleb Mutomba Caleb Mibenga Kishina Rambo Caleb Mibenga Kinzambe assez le tout puissant au jazz le lot comme faible batikele deux policiers bon mon n'est pas Gilbert Kankonde tu peux s'engager des policiers pour Gilles Soka Moninga Kana Kei ayebinga bien atambusa ba papier na ngai partout ba bambina na aner kuna oza la kota sekuna photo soki bomoni pete oyo ba ebisi bato mais bato aner bezo ko lakisanga tala photo balobi avis de recherche ya Gilles mais ngai siko na pesi avis de recherche ya Caleb Mutombo beta baboko ndeko nazoko sabinote nazaya nzambe Nzamba yokelaka ngai onga na lobaka ba kaka kombata hawa ayebisanga tosilisi na hôtel de ville lokoso na biso ba président ta wana tozaki lisura mbongo te tozaki na lukoso wabi kana sisi ko range bato full makonzi yakatekende na pesa na lesa na restaurant yoka na yebisa bino Bida bezi viva. Nalingina chite pona kwa kozonga. Combattant be azingai ti na kuwa moni na virage côté anerezali. Na osese kuna na sewan. Na virage boy. Ba mo restaurant moko zawan na kuwa. Hein? Soko zo kende vero kende beach. Na kuwa wana. Mama moko zo tala ba nini oyo? Ngulu misunyo ya ngulu ya minene oyo bike combattant zingai na zo ebisa bino pona chute mena kwa koloba ba information ba zingai toketi wana 9h10 na boy ko signaler ba président Jacob na lobite na kendinga moko Marcel azaki wana président Jacob azaki na boy ko signaler bango na kendinga tokei ba zinga na mutuka toketi wana tovandi zoka basi basalenga complot place wana aner bazolo basiko na Swahili babosani kenga na yebiso wa Swahili na utili kasi okolia nini combattant wana lobi botiele misunyi mibale ya ngulu musunyo minene ya 5000 mibale tala pondu soki ya 5000 15000 déjà abandi ko compter allez balobi ke ere akosisa kolia nde bokanga ye ale Swahili bandi batie 4 boules ya fufu banasema aisha kuya ye ule peti ule nde ye Gilles leo tukuna kafunga kakule kwanza bukari lumbe mwete oyo koya na yoki balobi kakule kwanza bukari kashibe après kukushiba tukabebe tunakapata leo sasa comprendre ngana yoki basi batie biloko moko avandi kotoy moko avandi kotoy kakule kwanza bukari leo tunakafunga tunakapata nalobi merci awa siko nazaka mwana sabu nalobi mai yoka mai nalobi mai tonton mwana sona tonton mai yango nazo luka mai komela opire
bazotala ngai au pire napimi siko la porte au pire aye mbango na banda bateranga maboko nayebisi bino ke nabandi na porte wana mai mwana mai atikali nabandi porte mbangu naye kosuka epa bapese bato siko bazotala nini natali boy nano rurage nano abete te siffle te pour la carte mbangu tina hotel de vie batikali na bafufu na bango sava nakoya kolobela yango ya kobesa na musée lobi ezalaki journée internationale ya jeunesse lobi ezalaki journée internationale ya jeunesse azalaki na musée alobi boye lobi balance programme bana nyonso bakosilisa diplôme d'état premièrement bazokende na académie militaire na Israël soki osilisi diplôme oke Israël alobi boye baétudiant nyonso après kosilisa baétude mosala ya liboso okomi militaire fo kende nano formation eza lisengo te ekomi neti na poto soki osilisi ezala mwana 6e primaire osilisi il faut défendre mboka na awa tosengi na ba FARDC bazebele awa fin du mois boke États-Unis FARDC yo nano okoti te oza na bosenga ya kokota kota bazoenregistre partout toza besoin ya 180 000 policiers oyo bazokende Israël bazokende Serbie bazokende États-Unis alors soki okoti eza lisusu bapolisier oyo ya nzala te oyo akoyiba mikata bamama otie na poche ebandi na moto te la police oyo azokima na nzungu ya madesu te la police oyo ya PCR azokanga bato akashine PCR akomi kokanga bato ya bilamba policier atia embouteillage na nzela azokanga mituka confusion to policier akomi na bapesi na maboko oza mécanicien kasongo bapolicier bakomi na bapesi na maboko bakulu bakomi bagister me na yango mokwantombola lance depuis lobi mutu nyonso peuple nyonso congolais aza na droit ya kokende formation po aya koprotege mboka na boyoki samedi awa nde tozoyebisa bino bapaster baza oyo ebele bino nyonso ere bozoyemba tulule bukola nakashine ata ezoyokana te nakashine epuis zala na document na yo ya église na chere soki oza na kashine te bakuti yo okozwa fimbu paster na bino kolela tozala ozage parce que oyoki batie bateme ezobanda samedi ti ba mercredi bateme ebimi ebele na bapapier kobanda samedi ti mercredi bambunda tokolemba mais totika bango parce que eza vraiment retrouvaille basambelaka balobi batekela mutuka chine te 20 ans na prison bozoyoka bapaster bakomi koteka bakashine na ba ya onction eza tozoyoka na batelevizio kashine oyo eza ya onction tala paster oyo tokoyoka kashine ya onction tokokanga bino désinfectant prophétique $100 ozwima mafuta oyo au pèse $50, $100. Vous êtes en train de jouer avec Jésus de Nazareth. Oyo tokomona onction, tokokanga yo,
tokotambola papa ekila tozo pasteur ekila tozo mettre en garde peuple azo mettre en garde tozalaki awa tokangi na ndako tozoluka moto akolongola covid-19 osilisi yango si tosengaki bino awa ke tokabola bato baza na malade bamosusu bakende pa kabunju walesi bamosusu bakende pa mokuna bamosusu bosilisa malade osilisaki yango bomonanaki. Je vous mets en garde. Ngai na force nyonso ya IDPS tokotambola na ba église oyo akoteka kaka nani akomona ngo toke mbala moko bandeko na signaler bino boyebi ke lobi na 13h naza toujours en Nzambe mutu moko abengi ngai na palais to solo na palais to kabwana nazongi boye na yambi jeune wana to solo le kitoko azaki ya biso na ye natika ye na horoscope na telemi na horoscope tozozela siko victoire akeni namoni kaka jipe moko Cherokee euti kote ya commune jipe ya kitoko makasi mwasi azokumba jipe bien de mura kaka kota makolo na ngai Natala boy, ami. Ami de Shenga. Je le bonjour. Bonjour. Allez, quelqu'un, il va tuer tout ma kangi. C'est-à-dire, bah, il vit bien. Vous avez compris? Tokutani. Fara. Vous avez dit que côté Mali. Alors bien, on a la Natala mon ami. Bonjour. À qui naïe? Vous avez compris? C'est-à-dire, tu es venu maka. Toyebani makasi komona teke ngai na yebani na yo yebani biso nyeso toyebani ya pesa information azasi keno président Chila otolobi lango mais alobi yango bien te tozolinga totuna ministre intérieur na Kasongo musala ezaka na ordre nango mais autozomona est comme sous normalité. Soit roulage, soit PP, soit policier, bango, soit PEM, bango nyonso bakomi kaka batu ya routier. Au juste mutu oyo akolandela makambu ya nzela ezali roulage obe policier obe PP obe PEM. Puisque tout comme on a tous les policiers na pince. Tous les policiers na pince. Bakomi ba électricien ou bien baza banani. Ba policier musala oya kosala keno. To ya kulumna eza komata na mboka mais la police a komi kaka mutu ya pince, mutu ya kashine. Tozo senga na yo Kasongo. Ba policier na yo instruire bango mutu na musala na ye to lingi komona lisusu policier na balabala na pensité na bare ekomi kaka ba policier na ba pense bisika nyonso policier na pense au juste musala na bango ekomi ya ba pense ou bien ya ko protéger peuple nyonso ekomi kaka koyiba et surtout na Pascal tozolinga yebisa colonel na yo bienvenu ye lokola za kaka pona 100 000 sala na yo kulu na ndengo lingi yiba ndengo lingi mememela kaka nini 100 000 toyebi kombola bango basi toyebisi yo Kasongo keno tika kimia ebizala na mboka contre ba policier na yo benda bango matoi bazwa ba pense wana ba pesa ba électricien bango baza ba électricien te po batambola na ba pense bisika nyo surtout o nazaki na moya koloba ya mwana merci to mettre maboko ina pesi liba nazo mettre Olive en garde fongola ba biloko na bino Olive yo wana zo provoquer biso PG zo dossier ozo provoquer biso Lion Olive amemi Lion na ya mwana Lion amemi ye Lion abotaki amemi ye apesi ye Lion komo na Lionso sikoyo apesi ye kombo Augustin Kabuya est-ce que vous avez une provocation yango tozoloba Béger
outrage contre le monsieur. Awa, baso provoquer biso. Tomoni Olive amemi lion nso. Na mboka nini oyo bokotikila batu banyama oyo ifale ezala na zo parke eloko eza te na zo eloko te tokotangisa bana nini lelo bazwi balio banini batie na kingakati me ake kozwa bebe amemi ye alobi ke azobenga ye Augustin Kabuya. Augustin, merci beaucoup. Kombo ya mutu PGR soit dossier wana kangela biso Olive. D'ailleurs azana 700 sociétés et compagnies ezo futa taxe te bazo convoqué le qu'on appelle Tiboy na pesi bino 3 jours 4 jours Olive na makala e boko mona likambo oyo yo zopesa kombo ya mutu na Lyon banyama bazao oletia bango na zo batu batangisa bana banyama okokende na zo okokota likaku na nzala zokoka komeme kugrimpe te nzala eleki nguma zolia biskuit na zo nzala eleki ngando fungola kosumu nokote mpona nzala azolia banzinzi me na kingakati réserve ya batu l'homme est sacré, l'homme est au centre de tout. Dieu a donné la capacité à l'homme sage de diriger le monde. L'homme c'est un investigateur. Mais Bozui Moutou a commis réserve en Gando. Vous êtes plus que le lion. Lion comme on a katanza na zando salia ki Moutou. Mais atiki yo, alembi na kolia yo. Eza bongote. Mais je vous informe que Tokokanga Batoyo, Kabila a sali ba crime ya kosakana te Tokokanga ye. Awa, yako yebisa Kabila nde okokanga ye. Po Kabila akeko kutana na Shadari. Kabila akeko kutana na Shadari na ndaku ya Nemi Mulanya, basali réunion. Yo, balingi bakanga yo. Menga pe basibatinde nga convocation. Siko tokoshala ni point d'interrogation, siko yo le belango. IDPS, viva! Viva! IDPS, viva! Viva! Bonjour à tous. Yaliboso, tel père, tel fils. Oui, Jean-Luc Bemba à Kota Makan, mais j'appelle Mbemba à Kota ce pays. Ah, nous avons Bisabino Boye. Biso IDPS, tokosa la coalition, na MLCT. Bon, on a bien qu'on a bamitu na bino parce que les ondis les autres na ba quartier bazo ba ke IDPS aza pour la coalition biso to ça na bango coalition te to ça na bango te j'appelle Mbemba répéter j'appelle Mbemba lobaki na Genève lobaki que ce que Félix Tshisekedi a eu pouvoir ngai na kokota zamba ngonga yango yo okota zamba kendo osali okota zamba yaya nazo kebisa Jean Bodo Mayo mbongo wana eza mbongo na ye te pesa ba procureur mbongo na ba juge président ya mbongo ya 100 jours pesa bango mbongo na bango aussi mbongo vende yango te sikozo pesa te bona nyonso wana ke dossier ya Kamere basali balembisango okosi na yo tozo biso ke bimisa mbongo ya ba procureur opesa bango bazwa mbongo na bango mais yo aussi mbongo ya 100 jours procès à 100 jours salini ovandeli yango mbongo wana ozo gérer eza mbongo na yete tokanisa yo eza papa na yo te eza mbongo ya peuple congolais zo mbongo wana futa bango tozo kebisa yo jabika musana na yo kosila kana mingi te président azosala remaniement ya ba ministre yebake okopoya parce que bino toyebi déjà ba makambo bozosala awa na yebisa bino ke ba interpeller gouverneur ya banga pona nini gouverneur ya banga na kati ya banga eza na to 92 000 francs congolais mais na terrain tozomona 195 c'est-à-dire gouverneur azozwa mbongo azopesa ba cambiste même ya échangeur même ya sabena même yo ya nani côté ya nani ya changuna azokapela bango mbongo pasani bamachato to ya dollar tosto ebibino tozo donner ce bino yaya na biso bino ke procureur ya ce pays akendaki na États-Unis pour kutana na ba décideur du monde pour na koyebisa ete il fallait
oyo benani Kabila konga na esali na Congo procureur a signé déjà pour kokanga bila après le 15 oyo til le 25 beaucoup de procureur à ce pays azokoma awa na ba FBI bazoya awa pour osali kokanga Kabila awa Kabila keindaki Angola Kabila ke Angola kusala nini parce que zalaki sommet ya ba président ancien président akenda kuna bayebise déjà que babendi joa matoi bayebise que mutu wana aza mutu mabe il fallait kokanga ye de ozomona Kabila akenda kuna awa pe nayebisa bino ke Shadari akenda kobatama na bilanga ya wobe minaku ngonga yango oyo ya kopelisa moto ya kosala nini opelisa moto yo lobaki kokocha mboka na insécurité ya kocha insécurité na mboka ngonga yango zobatama nini ngonga yango ya kosala nini coalition yakana no ovanda tosala coalition yango oyo ozokima nini omoni nini voilà pour les lois chité awa merci comité maboko merci ok merci beaucoup tozo continuer bana bazoko awa tolobi boye internet na poto bazonga okombola bango IDPS viva du peuple congolais. Merci encore une fois. Les véritables partis du peuple congolais. Les partis de la bonne gouvernance. Les partis de la démocratie. Les partis de la liberté. Les partis mieux implantés. Les partis mieux instruits. Les défenseurs des droits de l'homme. De la défense et sécurité. De l'intégrité territoriale. Toyebisaki bango, état des droits et l'équipe dictature n'a pas si. État des droits est mort aussi mis dans ma boko. Donc on sait qu'on combo la gare parce que Congo et l'équipe sanitaire trop. Donc Toyebisaki bango va chier. Yembalamo qu'on a se souvenir en 2018 tant Obemi Nako a l'élaki. Alors le rôle à Kabila a lâché pouvoir Oyo. Donc Kangamabiso Nyoso. Après 2018, Mindako a l'élabi. Le col a totiki pouvoir Oyo. Te bango bisonyo nous serons aux arrêts. Voilà nyango. Pourquoi Obemi Nako a lobaki ndengwana? Parce que Mindako atali système Oyo bamabe basali. Bamabe basali. Or que ezalaki bango te mais ezalaki pression ya communauté internationale. IDPS viva. Parce que Kabila lui seul ne voulait pas lâcher. Il fallait dire pression de l'extérieur. Et il y a comme ça, il y a un limarotika parce que sortant les constitutions et c'est un avantage il y a Kabila. Mais la constitution est Kangi Bango. Raison pour laquelle tout le monde dit Congo est en salité. Il faut que combo la bango peut donc combo la kakado to so combo la. Il y a un preuve en que Lelo Henri Yav Kibal Aza devant la justice. Parce que le problème est ça c'est quoi ça boui. Donc bango ndenge ça on a pour la bakabiliste. Pour la bakabiliste bango fallait pas bakangaba. Il fallait que bango va compter toujours au sala biloko parce ça et ça. Chose grave. Vodacom. Je dis bien Vodacom. RTL. Basungi biso. Vodacom. Bakamati ma solo nyoso kamere babeta na Jamal. Donc ils ont kande ba maloba nyoso yo et les gars par central. Ya biso RTL na Vodacom basungi biso. Demba kamere sili. Donc ma solo tout babeta na Jamal nyoso ba pesango koko mari de babitala. Dane bando solo. Donc ba fa quoi bango mi balé yoka ba monter ba banagi e rotanga bango mi balé donc ba pire. Donc Vodacom na RTL merci basungi biso parce que ils ont des preuves moko tangibles nde yangwana parce que caméra to ebi ke moto eza makasi ebi ke moto eza makasi parce que procureur général wana ye vitesse et le kaki akebeta na remords ndauto na zoki information na kamwaki mais nzoka nde eza ba procureur de la République te yangwana donc faut to ba ko différencier procureur de la République na procureur général donc oyo akufa na ba wana te muto ba kondanaki caméra bango te bango bazali wana do asa général dans l'icolo et puis c'était kabiliste puis kabiliste et puis abanda pe na Mobutu abanda na Mobutu simate vendredi passé temps matata asalaki na matete précieux salaki boy tango matata komi matata s'attendait que ba utine makambuya bukangalonzo la fibre optique ndenge za boy Congo photo combo la parce que salité et l'équitro
parce que ceux qui te combolité l'investisseur va à LSD parce que preuve en est que le mois déjà première délégation est déjà out. Donc délégation déjà est commis et puis balma balobi boy s'il vous plaît parce que basala qui face à face à dire câble le chef de l'État babi boy biso te repère sa tenter biso mbalamoko to signer le semaine prochaine ma matériel mamoko wo babi toye kokoka déjà ani wana et puis balma balobi boy bango faire ba Congo pourquoi balingi ba Congo déjà ba ponango bandakala et puis surtout côté ya barrage wana inga 3 bah que non barrage inga 3 Kabila déjà si a signé un contrat avec espagnol dernièrement que l'Union européenne a condamné l'Espagne parce que l'Espagne a dit a un barrage à inga 3 alors batu batimbi ça biso kopona ça ba Nigeria ndengwana yango siko fallait ko casser mbala moko ba koro Kabila sala parce que Kabila sala ba koro musu ya 2080 2090 donc ayeba ki a olongati la pouvoir donc ça dit donc ndenge même akenda ngona donc ayeba ki a olongati a ko demerer seko na seko donc yango siko États-Unis bakata ye kwanga souffle yango bomoni Alexis Tambomamba à partir à Libanda a sali appel Donald Trump a refusé a sali audience na Macron peut a refusé il dépêche viva donc c'est sur la dossier matata mponi tango komi wana bobu ayebi siebul les mêmes procureurs de la République oh ba condamna Cameroun ayebi siebul mais ce matata mponi tous on a besoin ya makambo yo oyebité bamo asongi muto babi bimisela biso 17 machines ya mbongo oh osala mbongo la banda papa mutatoki internet mutatoki donc ba 17 machines ya mbongo oh osala mbongo na parler abandi mamo 4 machines ezala disasa 4 machines ezala kingo 2 machines dotinal abandi soko décortiquer ndenge batinda ba machine nango olandi donc c'est à dire bateau yo basa ba machine et puis ba machine wana ya mbongo ezali en complicité na Deogracias gouverneur à banque wanda musu donc nazebisa yango moni yete kokangena sikote parce que ako dévoiler dans ba secret belé parce que batu basali ke Kabila lelo ko na mbongo belé ça matata mponge Moïse Katumbi donc c'est à dire abandi ko décortiquer o machine moko na kisangani donc a détailler malembe et puis babi bon ça va photo sur ba machine wana et puis chose grave Deogracias bakamata mbongo ya traçabilité il y a 2015 $100 millions américains 100 millions balia donc il y a ce dossier il y a 2015 na dossier ya makambo matata mpona tangi kombo na epona makambo ya machine à mbongo ndiangwana donc na biso makambo ça sérieux donc ndenge ça déjà na Deogracias azoki convocation depuis lundi kutu et derrière azuya ye alors problème ça na siko cop na bango et bébé donc qu'est-ce qu'on a au kilo et Kabila oh akufana d'ailleurs Rugwisa yo comment d'ailleurs Rugwisa donc na zebisa yo et l'autre bomi RDC ba tout si Rwanda ba kamata tous les entreprises clés oh donc écoute c'est mbongo na Congo ba songo tout oui tu bota là kaka oyo a remplacé lobby wana adjoint na ye tala niveau mbongo asalié 25 millions si on va tout na déjà à Koufana ali aka combien et puis alaki bo kilo ya Kabila parce que bango régime na bango ezali nini copain na copine yo bali mwana nga ngana bali mwana ye voilà donc balana ilunga iluka manenge asana mwana moko jeune fille ya mwasi Kabila abotai donc ça dit donc oya zuyo donc balana donc copain na copine donc bayebeke gouvernement ba olongwa lokité donc balisana donc borna bango ozoma là donc sikoyo ndenge déjà dans esawana okamati azu 25 millions et puis 25 millions na balobeke non faut 4 millions elongwa pour na eba travailler ba moni yango te 25 millions so allié et puis Gopas na moi moko et quand ça a 3 millions Gopas dans la Congo ko ils en a mbongo donc Gopas na moi moko 3 millions et bunga osiko yebisanga yena tamu ki ayetala mbongo ali esiko oyo akufa ki on appelle ebembe bakundong na Rwanda pour na chiter pour na moni ba déjà ebelé wa bandu wala Belgique
Belgique a sali rapport moko na communauté internationale na Union européenne. Voilà, Belgique, biso te Belgique bango moko. Balobi o biso ba to coloniser RDC, Rwanda, Burundi biso moko to yebi. To yebi ba na ba place ba utaki. Belgique bango moko ba témoigner ba bité. Peuple Nyamulenge ba utaki na Rwanda, wana rapport na bango ya lobi o. Bango Belgique. Ba bi peuple Nyamulenge bango moko ba utaki na Rwanda. To yebi que peuple moko vena me bayaki, to ndire ba zananga na Congo, ndi ngwana. Et puis, dans ce pays, le président Chine Maloba Olobagi, Jiba Gangeli Amida Mabe. Merci. Ayo Kibiso, Gangeli Amida Mabe. Yo Zotinda Mouana na Biloko Buzoba. Yo. Donc, Abido Ozo Sali Ngaïna. Merci papa chéri. Gangeli Pendamida pour la Bizala Mbala Souka. Biloko Wana. Omega Soute. Donc, et puis, la diaspora va préparer. Pour faire le midi, il fallait qu'il y ait un conseil à l'arène. La diaspora va lobby à me connaître. En tout cas, pour l'instant, j'ai dit et je vous remercie. Plus 243, 97, 20, 44, 237. Il a dit plus 243, 97, 20, 44, 237. Comme la bombe Internet. J'ai dit et je vous remercie. Tout ça même moral. Merci beaucoup, na pasteur Gili, parce que na yoki na poto, balobi ba prière de bandit na parlement. Et c'est un côté. Donc ça la prière, oye ko buka bikeko. Merci beaucoup, bande konangai, toyoki jibem qui na Salvatore de la Patria, l'homme qui a mis l'eau dans le coco, l'homme qui a sucré la banane, le pontife seigneur de la terre, l'indotable. Yewana Leli, alobi leader a mufude alobi Soraya. Keba makambo jila zolo bazokosa makambo so jila zolo bazokosa papa leki zolo bazokosa papa leki ayebise clairement Soraya yo est-ce que kamere azata tena yo Soraya yo wana tomoni yo na kati ya marche maintenant RPG ra kofongola dossier wana kala po ye Soraya lobaki ke je le connais pas. Na outi na poto, je ne le connais pas. Maintenant, Balimbisie, Pongande Moutra pesa kayo stratégie kondimate. Lelo, Hollandi stratégie on a pesa kayo Béger Limbisio. Voyez ba yike Soraya à sa côté le peuple da. Siko yo wana olekina ba marche ya une INC. C'est-à-dire vous êtes des oiseaux de même plus. Oza oyibakina kame. Ah, Soraya. Dossier soke bimi okolapa. Yango Salvatore alobite. Il faut na gange la mwana. Awa tolobi sikoyo chinois. Ate bajo beta biloko parce que azoke ne musala. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Tokobanga to tokobangisa. Tokobanga to tokobangisa. Mwana mame! Mwana mama! Mamu maso! Masobele! Bosa ozage hein? Tolega maman e ben faux hein pour analyse e betami. Tokenera e ben faux ti. Ezala. Kimia ezala. Tozo pesa nanu bato bazokende misala biso ba chômeur totika. IDPS viva! Les amoussala to vivra toujours na barrière ti lelo toza na 18 mois de salaire, il y a un paiement. Boete na lobia ngo balanda ngai ba osala ngai eloko moko. Ono banga kala régime ya Kabi. Na minute au ministre ata bengi singa na kobanga te pour régime eza ebi. Na kobanga yo te. Na takelo Eliezer na mettre en garde que bana yo soit disant moi na kolo lupangu le véritable bana kolo lupangu biso yeyo. Il est pas vivant. Viva. Tozwa ki yo uti loja. To vandition na RLTV. Wana no lo bakaka tete la umbe change moyo. Lelo to bimisi yo komo lo baba buzoba na télévision. Na lo baki lelo na la lelo kusse na bengi na butu okata ki téléphone. La nanga sigo lelo Eliezer te mettre en garde. Ozoloba ke bato oyo baza na présidence Augustin Kabuya mutacha bango na président AI. Bana poto na est-ce que Augustin Kabuya yeba bango? Ba conseiller soit disant bana poto. Est-ce que Kabuna yeba ki bango? Ozoloba pourquoi s'attaquer na bango? Si on a lobby que non, boti kananu ngamo sikola sa charger non na attaquer oti nati. Eliezer, osez le côté, oyaki a on a l'action même koloba.
Voilà toute cette émission, il y a 7 soutiens à Etienne Tshisekedi. Voilà là ta quête, na veste mon na là ta munene ma peke bimbi boye. Lelo yo Eliezer, ba ke leo ma wana mbongo ndoli ya mama Oli. Bobo sani ka gena senga Moïse Katumbi mbongo. Azali ko comploter na batu ya FCC. Nazo beto sikoyo. Yo mbongo zo ki po postuler zo yango wana. Parce que Félix et moi, il y a un bon à campagne yanza. Yo, au tambour na bango, ko zongo zongi malamoko to yebi, koto zogi mbong. Nandenge banoma kio elie. Keba na yo na Jean-Marc Kaboun, keba na Augustin Kaboui. Poto ko ya ko komela yo wana, nanda ko comprendre que lumbe. Ouais, salide. Le mettre en garde. Nango na dénoncé l'hôpital Mama Yemo. Mokonzi ya mboka Mama de Ninya Kero Tshisekedi. Telema yo moko kota kati ya Mama Yemo. Omona niveau hôpital ekoufa. Docteur comme le centre de santé na. Soki mutwaye abendi pembeni ya sololi na ye. Ozo sala yaka apesi adresse ya hôpital na ye. Et voilà maintenant ba personnel ba médecin kuna bazali toujours en impair. Nous sommes retombés sur Moukwa Tombo, Moukishi, Moamaï. Ah, papa propre. Merci beaucoup na cordon passé Moukwa Tombo et Komi, Kombo Oyo, ils ont remplacé Fatibé. Moamaï. Dans Californie. Ils ont dit Kombo Mogo prophétique. Yango Tolobi Boye, vraiment il faut pas dire Mama Yemo. Bakomote ka babiloko ya Mama Yemo tokuta na médecin moko abimina eloko azali radio muta radio abimina appareil wana zoteka yango mboka mo surveillance eza bien ezate bino ba garde bo fandi wana ka kosenga mbongo muntu soka ena malade ngakota pesa mbongo ezala wapi moi qui souffre na yo pour se faire examiner osenga mbongo bato anyo il faut kolongola batata il faut qu'on retraite pour ba jeune qu'on remplacer kuna eteni longondo yebiseteni papa na biso eteni longondo muto mayele ngana na sepela parce que abwanya muto mayele sagitara te zwa responsabilité kita na Mama Yemo sukola banyama nyonso wana Mama Yemo ekoma centre business baosa musala te kende kuna omona basundela ba malade atuna yo yela combien mutu yela ka grave bakisi bakoma otemona na bapo pharmacie kuna bango basimba lisusu te ampoule moko e diperon oko $15 soko boyo va opesité au coût ya bato bakoma okima Mama Yemo ezali hôpital na biso de référence oyo ezali négligé lelo ya oto sengi Moukwa Ntombola mo amai Mukishi papa propre il faut landela makambo wana à l'intermédiaire ya papa biso eteni longondo tokiti sikoyo tolobi na Ariaf boye Ariaf andako bloqué makambo ya mbongo ayebaki keno bazali seko na seko lelo Ariaf lelo jeudi ake mona siko proke bala liboso banda makambo na ye ya politique banda koma ministre nano akenda azwa convocation bango bazalaki intouchable seigneur de la terre au monde seigneur de la terre mususu akimaki te nakotia feu je vais mettre le feu au Congo akimaki to akimi te to récupérer to contrôler partout azokende okima te jour wana tokenda ma président badrome eleki mais ndenge limo ki to comprendre yango te le président le mieux sécurisé en Afrique c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilo yo vandi bote bato bavandi bakomploter balukanera boma Félix bwaka dossier wana yango nalobi boye sikoyo fati encourager sikoyo audit po yokaki biso na sekope na FSP sengi susu audit ya makasi de la minute oyo bayaya baale to mettre en garde yo soi-disant professeur soi-disant soki je ne sais pas moi quoi professeur à l'université nyonso oyo bo otangisa tolongola bino na plateau de po le professeur ok futela ndako libanda nazoloba baprofesseur ya campus ya IPEN université nyonso eza en place soki osali aventure ke ngana ke grévé okovanda na nda otikali shore tozwi baassistant na bachef de travaux baremplace komona mama sécurité Moukwa Ntombola aza mutu ya baaction concrète
donc ça lobby on est salema au moins ni ba misu ba komi ba show donc mon gars le roi lisano mais comme réalité to lobby boye soko santété au lobby qui OK la grève to ko aider bino bon on va n'appeler ndako ya on to lobby boye to ka ki rumeur pour remplacer du Kabia Mokonzi Albert Moleka mais on est notre confirmé en mode que Baboyi Albert Moleka vous changer en mot vous changer en mot peuple Aboyi Moleka et puis dans une formation à Beni il y a eu 5 arrestations il y a des candidats bango et puis il y a des groupes na bango suspendu dans la bango et puis on dit arrestation oyo il y a Rahim Malik il est pas vivant oui Rahim Malik ezali agence de douane Pacific Trading bakangi déjà azala kati ya masolo Fatibé comment est-ce que les Libanais ont ma pekeki pour mingi bazalaki même ba magasin minga bon les aya batu ya FC azul india bambilibo yango mona ki bana obete akoyoka loko nazo beta siko ba bourgmestre nyonso sans exception na liaki pa na yo te bourgmestre mo tamo na nga na yo senge mbo na bandi na sele musala yo sale mate dans le but de fanatisme, il faut le bas. Le président Jacob Moussa défendre les chefs de l'État. Tout ce sentiment peut mener. Dans le but, vous devez créer les centres, il y a des projets économiques, socio-économiques. Qu'est-ce que vous faites pour aider les petits peuples? Les alliés dans l'espace belé. Vous pouvez même créer des écoles. Pourquoi on peut s'en Jatini Moïse? Jatini Bafou. Pourquoi on peut s'en Salanoani? Yazo Kakuna, qui n'a pas de Kuna, n'a pas de Molo. Bon, ils ont compté pour faire ça. Bon, ça, les gens misala pour les Sunabana Mboka. Tokiti na commune ya Kinshasa, Rosikiwa. Rosikiwa, commune ya Kinshasa, Bafou, Mayasa. On va nous s'ingérer dans le dossier. Ya mwana fune mukuna oyo. Chibola. Donc tiki na commune kuta yakare. Retard. Aboko la bacheke na 24. Tobendio matoi Rosikiwa, même na kata commune Kinshasa soko to kokota toilette désordre rosabanate. Na kwena ye Rosikiwa, ba roulage ba sa takase. Kaka na vnika safu. Na ba policier, na ba bureau de Rosikiwa. Obama, policier wana. Na stade bacheke balala kuna. Obama, ya moto lobi boye. Rosikiwa, Azuba tunaye soi-disant bureau rouge, la PPRD à Tchabangoba, bureau de Obasa Targaserina, stadium. Il y a 24, on est sur Kabamba. Donc il dit la commune à Kitambo. Commune à Kitambo désordre. Na koyo comme sonité na laki pas noté. Na lobby boy Kitambo désordre. Kende na rond-point magasin. Salon comment ça la rond-point magasin. Salon est ça m'a souté. Comment la magasin? Sous la vision, sous l'initiative du gouverneur. Ah, bien bon ça la vision gouverneur. Donc tu comme les débats tu vas pas sa vision pour le fonctionnement mbok. État lingaité, na yebi ko benga nga na beta kaka. Beta. Na lobby boye Kitambo salitele. Eleki. Tokiti na njili. Insécurité les Moutou yazana masina wana il faut malongola. Avenue Chaba ya Bekatef impraticable. Nzele zate pour quitter Tidara na m'appelle. Pour trouver cette information vraie. Au quitter na mon qualité au kratanga mapon. Au katinga mapon matenza singa vers Congo insécurité la maka. Na kosi.
nafanda kuna temela kendaka na mene expertise na moi soko ke kuna okuta maboke ba jeune ba vandi ba loto na ge na shika to bisote ya garde républicaine te wa cigarette soke commissaire babandino fe kozo ba Thomson na batu ba maman ba nazo bisa comme souplipi ozo kinga sala suka nazo bisa yo musala zo salema même ba kashine bugumes akipara yango te ba policier ba momo ba na ngote banzela kati nyo c'est impraticable siko ki bugumes yo vandeli na quartier 3 wana posa ni no so ka mbongo ozo rambo toke na lemba soko ke na terminus à lemba okuta babido masuba terminus mobimba il est pas vivant na lobi na ko frapper na ko mutu soni na lele pas na binoté o tira mona na pena senga mo donc itana matete avant ko wenza matete na tumba na loba na wenza tomba wana libula bandi wana ti o mateti na côté ya Kinsaku nakosi bama tete bozate bomonique biso ne foto za babugu pour tous maîtriser Kinshasa mobimba to nga ba aventure te bato misa basali Alex Tan na epa ga effort to repesa ka commune nga la vandité to repesa nyos to kana monga fula ba chaka kuna oya tibelez bozi bakadi boba asala musala ye boyebiye yenda zo comploter na ba mercenaires ba criminels bazo bomba bato bakota bato na banda côté ya Zamba Telecom boyebi Zamba Telecom nzela matalikibala tilikolo bamura oya kala ya Kabila Hippolyte Razembere mwana ya Toto Mutale na Marceline bazali kosala batrakase tobengi na chargé ya sécurité ya mokonzi ya mboka baoyo balata bateni oyo ya shikata te bateni ya kala bango nde baaboma batuku mokonzi ya mboka alandanga bien eza information ya formole te bango mutu baseme baterreur kuna po kuna bakota vent bakimangiso batongotongo kuna baza bavictime tolobi basoda nyonso oyo bazokesala kuna lili oza kuna c'est-à-dire que yo nozo comploter là-bas comment expliquer le 19h baaboma mutu chaque jour kuna oleki matalikibala ya mwa liboso donc biloko wana tokotika kotolere yango te okiti na komi na ngaliema ekomi nde cordon jila kitaka po alakisaka banzela oyo eza ya mabe ya kobukana soki okei olemomba na yo ozongi po eza Gilles lobela ngai alobeli yo na mawa parce que oyo mona ndako mais topakolaka mutu mafuta oyo eza ide facibe tolobi boye nakobengo mpe te epuis tobengaka oyambaka te nakoya kuna kosengo mpe mbongo te ide mpe tosufra tosala bongo endurance vandela mbongo na yo ngaliema ezali commune mo ezali méga commune ezosenga mpena technicien zwa bana mboka bana bavandaka kuna bajeune ya idps bakopesa yo comment badirective pour stabiliser commune na yo alors lobi na kokontinue bacommune oyo natangi te Gombe notamment Gombe osala mosala te Bugumesa Gombe asala mosala wapi batunanga wapi il est bien vivant asalaka na vie du corps asalaka na vie du corps yesu ayeka samedi atemika na vie du commerce asali kaka mwa baleye wana esili azongi bi bato lesele bazoede mokonzi ya mboka bazoede mokonzi ya mboka te alors comme bazoede mokonzi ya mboka te biso nde foto ede mokonzi ya mboka tobengana ba en bloc na kiti sikoyo mpona chite totika bandeko mosusu nalobi boye mutombo
napesa information suka yaya kimia tozopesa information soki olembi kende kimia malembe kotia tesordre te biloko azora bande biloko toyeli biso toyeli États-Unis te toyeli kobengana bato bazosala mosala te information fanatiki ya mutu moko boye etali yo nalobi boye information suka nazochite na koyebisa ke Franck Vungu oyo azalaki conceptionniste ya franc congolais lobi asepelaki makala depuis asala conception franc congolais na bato oyo ya 18 ans asenga mbongo ti ale azalaka mutu ya RCDML abikomba apesanga te nakotata PPRD bakopesa ti lelo azwa mbongo mais lobi mokonzi ya mboka ainstruire en français ne ya bien j'instruis ministre ya justice azwaki dossier ya traitango kala te Franck Vungu akosepela alors mpona chite sikoyo nazobeta mitraillette na Albert Mpeti vice ya Etienne Longondo naliaka cheyo te nakoyaka kuna kana intelligent tala elongi nanga bien nakondo oya kuna mpe nayaka okosalanga elongo te parti osalaka baréunion na yo mpo déstabiliser Etienne Longondo na bacomposition tu bosala na bajournal ya Lukuta journal wana epesi badetail ya Longondo titre na oni titre eza te donc Albert Mpeti aza noki mune mission na ye mpo déstabiliser Etienne Longondo alingi abanda koyiba mbongo elongo na Etienne Longondo alaki ye frère nde omoni bamakambo nyonso wana yango toyebisa bino yo ministre ya UDPS soki obandi kolia na bavice c'est-à-dire que non nzela na yo ya makala emona bo Félix Silomba berceau to okende ovanda na kame merci beaucoup bandeko na ngai napesi bino mbote ya ntoba ta makolo UDPS viva UDPS viva